Otaleka bwana nzoto moto alinga nzoto yo abiba dala mo no otaleka kabui te otala yeka ka continue bien maria mari basolo ebimaka nazana basolo ebimaka basupso ebimaka moi ya zawadi neza ala wana zaki nango epesaka mais siko oyo yebaka frère Mike Kamba makitaki nani kaka bato bayaka mpona bafitiri azwaka bango na moma nini ya te kombo soki eyeti te alali na segla mpe bafitiri dra fatigue wana ntuyoso yebi soki outi kosalelo wana mayikalamba ya kote na moma ya faiblesse ya mwasi wana faiblesse azalaki na besoin fitiri faiblesse akoki kozala nano fwane ya mayikalamba mpona eti yoko na limite ke soki yoza mpe defa mayikalamba na limite kokoesite okosala te wana yo moto olobi eza point de vue omoni ayebi akomi osenga bapete na nsima bite na nsima nazoki bazwi vaseline base référé na nzembo ya bato ya kofi basaleli vaseline est ce que eza eloko kobomba eza lisu wana bakomi na tendance ya kopesa peniel raison tendance peniel sikoyo akomi obimisa manzaka aloba eya motu moko boye ayebisanga ke bavideo ya peniel komi ebimi boye bokomona mpe ya maike ebimi peniel wana alongo ndako alibala pamba te mivoisi basali ya nzambe bazodétruire yango koleka na biso moko bato tozolanda bango na ngai na yo tokomi kutu bato malamu na yo kutu oshinaka mwa mobali moko apoto alingi yo kwa moni na tv asengi yo mwa mbongo osengi ye mwa mbongo olie asimbi ata libele te mais yo kutu oza motu malamu ke bongo epui baprotegeaki ya bobali ya Debora Lukalu awa motakala ebimi baprotege yango mobali ya Sandra Mbui nakomopesa siko matière nazopesa siko matière baprotege ye na kati et puis Moïse Mbiye alobaki na cher wana alobaki akoloba jeudi manile yango mpona nini anile yango peut-être na maladi oyo mayikalamba ya apesinda evenema wana apikaki Christ azalaki na soin des intensifs apikaki Christ bakobalanseli biso bafoto wana epa ndeko na ngai caméra Steven bakobalanseli biso bafoto oyo mayikalamba yazalali aza ngai nalobaka eza ngai nalobaka kasi ezalaki bien te kaka na mama ya mutakala na ye oyo ebimi libanda na ye ya ye na ye yaza Abonnez-vous, activez la cloche de notification et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo. Voilà, comme ça. Très chers amis internautes de JK News, bonjour et bienvenue dans votre nouveau numéro. Quand vous s'abonnez massivement à la chaîne Nabino Yassika, JK News et Kambamana Yemoko, Josiane Kombo depuis Paris, na PC Mbote, Yayo Yangwana, est présenté par Yemoko Belor Luzé. Le lot sur le plateau, Nazanga Moté, Nazanga accompagné na Christian. Et Pessi solo. Donc, vous avez invité son à se tromper, mais comment on y a tu es le Belani. Le tu es le Bela. Ma campo, pasteur Nabiso, il y a Congo, précisément à Kinshasa ou Bazo Sala. Il s'agit de quel pasteur? Babi Steven est ma caméra, Benda, Panza, ba image, ba internaute, nous sommes na Christian Otozane, auto développé un sujet à pasteur Morom Nene. Oyo Yambo Canabiso Steven et Christian bonjour. Ouais bonjour Christian Zambrota l'homme de Pessi solo. Pessi solo. Oyo va solo. Solo ndete zolo de la siko donc solo ya makasi. Non, pas pour autant tarder, na Pessi mbote na gosse di Kamba l'accordé ya chaîne Oyo. Christian, les lots sur YouTube et le réseau René eza ya pasteur, le solo ya pasteur Mike Kalambai. Il s'agit de madame Zawadi. Il y a d'autres mademoiselles vis-à-vis à Act Out Kosala. Pasteur, la fille a outaki Australie, la femme a outaki Australie. Ayaki pour na featuring na pasteur. Et puis des cas tout le monde na réseaux sociaux des circulés en tant que journaliste dans le bakaka des circulés. Pasteur a joué bon ya featuring $1,500 et puis pasteur
abimina la fille 3 fois. D'après Yomoko Christian Pessi Solokin, d'après l'église, okutana pe na ba pasteur, est-ce que penza pasteur Mike Kalamba penza donc idée wana penza est-ce que ça qui bien tout ça qui m'a bé pesi la biso no solo non. Bon, nga place na koloba na condamner na nous tous les deux côtés, mais erreur ezaka toujours côté na biso mobile. Omoni frère Mike Kalamba ndeko Kalamba. Kotaleka bo alinga nzoto mwa to alinga nzoto yo abiba dana mwa sino. Kotaleka kaboye te kotala ye kaka boye. OK, bien sûr, kotala mutu boye mais faut yeba pe ye pi na kaka. Est-ce que mala mwa sino. Yangwana na lobi ke omoni kotala ye kaka boye. Net yo da kotala benabi na ko yeba pe loko yo lingaka. Et pas mibali. Na première rencontre na ko banda ko biso mais comme eza nango makambu na yo te yango na bi ke Mike Kalamba kotala ye kaka bo alinga mwa nzoto mwa mingi. Et puis Mike Kalamba ezambala liboso ta bimana mwasi ya bato aza marié abima déjà na femme mariée mususu basolo ebimaka wana zana basolo ebimaka basopso ebimaka moi parce que zawadi ndeza à l'actualité wana zaki nango epesa ka mais siko oyo yebaka frère Mike Kalamba ebimaka zaki nani kaka bato bayaka pona ba featuring wana ndi kasi nani yazo akabango ye azo akabango na moment nini ya faiblesse toza des kombo ya te kombo soke ye ne tozolo ba na émission boye na koloba ko mutu donc banda koloba na kombo ezate te kombo mutu ezate te image ya mutu eza mais kombo ndeki mima ça fait longtemps et puis eloko ngo te mezaki na base eloko akala ezaki na base penza ndenge o eza ya zawadi te po ya zawadi ozomona ndenge bazonguruta zawadi omoni ndenge zawadi alani na beto kutanaki peut-être na ye akundaki on comment. Donc ozomona zawadi déjà kotala zawadi boye azaki na besoin peut-être aza peut-être fan nani ya Mike Kalamba. Ozo comprendre à cause un homme fan na ye a soifé basa la featuring. Na moment ya faiblesse le frère a profité ya kobima. Pose omona baza ba photo e moko pe Mike a beti ti alali na sengla pemba finiki dra. Fatigue wana mutu yeso yebiso ko uti ko sali loko wana. Ozo bomaka frère Mike Kalamba. De tout le bano local bosso parce que nga za mwasi nga soki OK bon ndinga za mwasi ndé basi ndé tozala so eke mobali wana omoni ke no azaba guno taza ba shono to yoki ndaki pona likambu mobo jamais okobima naye donc sur le tapis zawadi wana bimaki na frère Mike parce que na kipena ba mauvaise pensée pas naye yango na le bien que non Mike Kalamba a profité na moment ya faiblesse ya mwasi wana faiblesse azaki na besoin featuring faiblesse akoki kozala na fan ya Mike Kalamba. Pour être sûr, on a limité que ceux qui ont appelé devant Mike Kalamba, il a limité que vous avez hésité. Vous salatez. Et on a eu un point de vue. On est au monde de l'objet. Na position à faiblesse. Mais ce qui a été au Kangane photo. Comme ça, on a une mission à yon, qui continue à mituna, on a été yon de mutozo tu n'as mituna. Donc, quand on a photo, on normal, on a une photo na gosse di Kambala. Est-ce que ndenge ezala ndenge mona ko poster les liens aux ala différents ndenge ko poster nga, na ndenge ko poster ya Mike Kalamba. Ça veut dire que non Mike Kalamba est un star a profité na ki star na ye zawadi pona ni batu baze belé bana basi pe baze belé bana succès pona osana bango feature mais zawadi ayeka pona vers Mike Kalamba mais abimi na ye kaka wana te na mbetu nde o ozomona zo bete nkavia wana te abimi ne ka wana te te yo ko zo comprendre nazolo bana lingala nazolo lingala lo bana lingala poto se comprendre te yo expliquer ngano kavia na no ndeni yo zo mona ninga zo nguruta ye te na mbetu wana on nguruta ndeni ni ngala comprendre te mère de 3 enfants hein 4 enfants balo 4 enfants OK moko abimi na quand c'est 3 enfants mais mère na yo ki côté msu 4 enfants côté msu 3 enfants mais azamwa si abatu ya libala ozo comprendre et puis akyo bimana na ndenga sima zawadi ozomona ndenga za ko yemba zawadi ayembi akomo senga ba bete na sima bite na sima na zoki bazui vaseline ba se référer na nzembo bato kofi ba saleli vaseline est-ce que ça eloko ko bombeza lisu wana eloko ko bombeza te Mike Kalamba alukelo nyanzambe to sambela pona ye mais ava déjà pasteur munene ozomona te que lelo bato musu ba komi na tendance ya opesa penye de raison tendance penyel siko comme bimisa manzaka aloba et a mutu moko boye bisanga ke ba vidéo penyel comme bimi boye boko mona pe ya Mike bimi penyel wana longonda ko libala pamba te me voici alongonda ko libala pourquoi to yo yebi ba raison abima te abima awaye mais penyel abima wana lobi ke akili longwa pona infidélité ya Mike Kalamba vous comprenez tout ça la ka ba semblant na babilo o mususu te tout ça la ka semblant na biloko mususu te donc le problème est que mboka oyo basali ya nzambe bazo détruire yango koleka na biso moko batu tozo landa bango nanga na yo tokomi kutu batu malamu na yo kuto shina ka mobali moko poto alingi yo po amoni na TV asengi yo mbongo osengi mo mbongo lié asimbi ata libele te mais yo kuto za mutu malamu ke bongo po biso to ba bino bo amabe bo ami yibi
ba pesa biso ba chronifoire tipo ni yoko china mobali moko poto mozana de papa moko na 4 tonton o géraka bango pona nini moi make up moi montre o yebi ke o futa kanda ko sala ka boy mais ce que bango ba komi mabe et puis eloko bazo exposer les biso ba komo l'acception kaka mutakala bazana eloko mso l'acception mutakala mukune bima Michel Bakenda bibeta ba savon abimisa ba mitakala awa soupçon ebima et puis ba protéger ki ya bobali ya Deborah Lukalu awa mutakala bimi ba protéger ngo mobali ya Sandra Mbui nazo peso na komo peso sko matière OK na komo peso sko matière OK malema nazo peso sko matière ba protéger na kati et puis Moïse Mbiye alobaki na cher wana alobaki akoloba jeudi manile yango eli pona nini anile yango peut-être akutani na conseil de peut-être na maladie oyo Mike Kalamba ya akwe po Mike Kalamba ya après événement on a pikaki crise azaki na soins intensifs apika crise bako balancer biso ba photo on est pas ndeko na ngai cameraman Steven ako balancer biso ba photo o Mike Kalamba ya lali ya hôpital ngana lobaka na eza ngana la balobi nzoto ezalaki bien te yango na sa kasi ezalaki bien te kaka na mama ya mutakala na oyo bimili banda na ya ye na ya za mwasi abate mama mutakala te nzoto ezalaki bien te yango asalaki crise ezalaki na mama mutakala te mais siko na majabu atozomona Mike Kalamba pasteur Mike Kalamba asengi démission na majabu talent. Mais ça c'est clair. Pour avoir une intention on a majabu on a baba nyangu ndute majabu baba na posa soigner image na bango. Tant yo salelo kwa bongo na femme mariée. To yebite on to supposer. Mike Kalamba ikotale ka boza faible devant ba momi. Na bite so comprendre. Ndolo ba makamolo. Nazo pesa yo matière oyo za nango. Oza nango te. Oyeba to banda histoire ya majabu. Oyebi mto banda histoire ya majabu. C'est Moïse Mbiye. C'est Moïse Mbiye. Na ba kolo majabu bango moko na zana posa osala. Pourquoi Moïse Mbiye mtabanda histoire appelle ça confiance na camarade na Mike Kalamba parce que Moïse Mbiye a beaucoup à faire. Azana mingi ya kosala. Na peut-être sans comprendre. Donc to se valer ba fasté. Mike Kalamba eloko batu bako retenir. Na émission oyo Mike Kalamba alingi nzoto trop. Soki siku ezaki alingi nzoto mwa mingi soki zawadi admettons que zawadi ezaki mwasi na yo d'après mobali na ye olingaki olobani nga mobali ya zawadi parce que mobali ya zawadi alimbisi ne zawadi malgré tout bino kobi ya bino koloba ko bona Kongo koma somo mutakala atanga pe moment na koma ko sepela pe na zawadi te na bina Kongo koma bongo abotelo pe bana mwasi na bimina pasteur amoni mutakala yangwana nazoloba yangwana nazoyebisa okay à ma place nga déjà mwasi o tozane nanu na kimakangu na kimakangu nanu boy so na moni déjà na message ya mabe donc confiance nga na pesa confiance exemple bouteille ya mai yango eza plein donc à chaque fois ils ont ningana mai esa nini ekoya mai ekoya donc ndenge confiance nangi sila ka envers mutu nyonso na kuta na nai donc il suffit ya muke bouteille ningana si confiance ekosila déjà nga mwasi déjà ka SMS apamba na lungwa ka déjà esprit nanga so na kango ya kana message ya mabe esprit nanga nyonso ese longwe pa na ko motala côté musu peut-être message na mabe yo ko kanga mwasi na yo omona mutu ana alingaka ye mais ya boya ka mutu na zo te na lebi ya mabe na yebi ndenge ezalaka ya mabe na yebi déjà tango nga na soki ngai to exemple to sala makambo ya TV na komi kolingo na komi nazo linga na wabi ma professionnel déjà siko mobali na komo suspectango yo ko ça il faut bandoki manga otika nanga bonjour toleki maintenant nga to zali su coller serité pour les temps na biso ke na lingio déjà soki il faut ka ata to telembe na kangio boy ato kanga boy na ndenga mabete ngai déjà esprit ekokende musika pour danger naza faible ngape nazaka na ba faiblesse na ngai ozo comprendre na kozala déjà ndenga il faut ko éviter kaka il faut éviter le mal de loin balobaka mutu jina kubianza na chiluba bala mutu jina ujina kubianza ngutoba shikapa na onyoka donc omoni nzeto eza na maboko ndi baboma na ngonyoka ngai naza muyibi na kolinga pete ngai nazayibi ndenge bayiba ko zimo si bo gérer oyibi ndengo yangwana na bike zawadi nga mobali wana po bible lobi okoki kolimbisa to komoko limbisa te mais ko bwa bongo nga nazaka nayo déjà nga nazaka nayo c'est kolinga ngate okala ka bongo te que peut-être zawadi ya salon pa asala buzz amata aye bana peut-être aye bana kité c'est que eza copie ya zawadi na mobali na po mobali akolimbisa facilement bongo te mutakala bimi lelo na 12h lobi na 16h limbisi mobali bazala bon alimbisi po moni mutakala na Kongo pe to koma ko sepela bato bele bazako mona penye la zone mais bato bele bakoma ko draguer po na nini po ba mona mutakala na internet na peut-être ce qu'on comprendre ba zawadi wana est-ce que yo kanti penda ko zo binga artiste pe gospel avant na soki na Australie est-ce que yo kanti kaza penda musala ayembela kanzambe to ayembaka po na ye ayembela kanzambe te ayembaka po ayebana ada chanter gospel non tango déjà yo muto zo ayembela nzambe zo luka ba beze zanga tina
L'équipe est sur Internet. Est-ce que yo so mona exemple, na peso exemple, so mona maman Laure Mbongo na Buzoba? Non. O so mona maman Laure Mbongo na Buzoba. Na peso ka maman Laure Mbongo. Oki na Buzoba o. Marie misa malgré ba soupçon ya mike mais tu peux son âme, tout le monde na Buzoba. Rythme misa mo so ki na Buzoba za jeune fille. O so ki na Buzoba malgré akobala na manix chipuki na yemo bali na ye kitoko bazofana. O so ki na ba bêtise o. Mais pona nini mutuneti batuneti boy Deborah Luka ba protéger na majabo na ba protéger leki na ye. Mai kalamba ba soupçon ze belé elia na zako bimazolo ba. Poni mai kalamba ya kangisa yete. Oh totika ko sala ka ba sembla mususu eza na nzela te, eza na mutuna makolo te. Mai kalamba commet beaucoup d'erreurs. Et puis bazo bata makana sima nzambe. Mai kalamba ya za mutu parce que je dis bien que la chair est faible. Tant aza liboso chair azoteya biso ya solo. Et en plus pesa parce que bazolo bana pesa ya solo. Tango azoyemba pe ya solo mais tango ayepe na kindumba na ye azosala pe kindumba na ye ya solo popo sa nzoto bakasaka yango te. Mais en plus peyo ozo condamner ka frère Mike. Mais na ko condamner na ko olina kumiseni na bandanga bimaki na mwasi abatu sans préservatif kaza na raison. Obimi na mwasi abatu sans préservatif azse kaza ki na raison. Tolobi te kaza. Kasi yango na eloko tozo solo langa na poto batu ba la na solo. Le ba vaseline kasi vaseline ona ba pakola kango soki préservatif e ka ki wo sala ni ozo vaseline pakola. Yo ebi na sala. Mais yo ebi c'est que yo za vierge kasi c'est que yo za vierge. Yo ebi ngana ebi. C'est que yo za vierge kasi. Ouais que c'est qui virginité te awa. Qui virginité. C'est que yo soko sala la kango za vierge. Pas ba ko ya so ibe infection. Ba te bele ko ki ma so infection ko ki ma huile. Banini bokoma ko salela vaseline yonde mtokoma ko salela mo ngana yoki kombo wana kutuka nani tango ba lobi yango après ba yoki sa biso nzembo ko fia kala alobi bien ke na ebongo ata zawadi wana tango to kondane mai kala mbai ko yemba wana est-ce que mai mto yebisa ki yemba pourtant obi wana mutne esprit mabeza ka ba otie mafuta ba ka okei te yemo pa kraka ki ne frère mai mais c'est vrai c'est normal et c'est normal asalinyo son volonté na ye asalinyo surtout na volonté na ye bongo yo pe ko uta Australie musika ba artiste ba se asepela kana ye mais c'est clair asepela kana ye moi même tu on peut faire Mike Bell obi $1500 no ko pesa na liata $100 te mbongo no ezana est-ce que penza pour ça la featuring na frère Mike Kalamba il faut $1500 mutaye bani bongo na monde entier kasi ba solo la kiti yo yebite ke ba kopa bongo esala ma bongo ba esala ma boy net ngana ye na ye bani il faut pesa nga $20000 obandi olela parce que yo ka ezaka yo ka kasi est-ce que tango azolela lela na tango yo zo frère Mike aboya ki na yango asala ke nkaka aboyi te frère Mike aboyi te frère Mike a profité que na a insister na 1500 moi si abonde abonde na 1500 mais nazo peso na 1500 na nzoto peut-être ba yo kana bon po basilisa ki na chambre o maniteke basaki na chambre basilisi moi saka ba photo ba kepo batika ye na mutuka ba bimi pe ba kotika ye masengi lisusu moko ya mutuka ndeba ke vaseline bapakolela yango na chambre te vaseline bakio pakolela yango na mutuka ozo comprendre donc basali na mutuka basali na chambre basalaki na chambre pampa tomba okende ti mafuta emati lisusu oyebi kokoza ate na obetaka de pampa omoni pe bozoke pe na mutuka moko boye pe yaka ya sikitina et nde bapakoli vaseline mpona nini kote kuna matière ekawokaki déjà voilà très cher bien tournote Christian moi liloba na suka par rapport ya analyse bon na sepeli ndenge ondimi ko considérer ngo ya mbingo bike naza na matière en tout cas ça lina plaisir à trop il faut babiloko aboye tolobelaka ngo mpona kolamusa bato toloba pe na ndenge ya mabete tozolobaka vérité tozokondane pe mutu te nayebisaka bino ke mobali azalaka yankete mobali azalaka kitoko te mobali azalaka na mbongo na bongo parce que Mike Kalamba yaza na mbongo mais il y a manque il y a maîtrise de sexe et de bongo donc ana manque biloko ebele au mona Moïse mbiye eloko ekobi ya Jésus Moïse moment c'est preuve ezalaka te Moïse tozela mutaka lebima biso tuka boye toche boye bum tozela mutaka la Moïse na 12 heures tomoni Michel Bakenda yemo ko abeta sabo vaseline te na biso ko comprendre biloko watolo Michel Bakenda abeta bunya ok il fallait ka pakola ta vaseline pour oui savon ngana beta savon attends on a 4 ans et soit kamoko na 4 ans yo banda ba mibali ya basi pite te nazako bazako ta omena 4 ans ba parents ba va dormir ba hotela porno yo pozo chaka yo mona ba parents no ba hotela porno kasi ngape nazotela ngana kona na ndako ba katela émission bamba ko stikambala ngana nazotela na yo Steven ngana vandi na ngai pas batu bazana ba parents na ngai te ba parents na ngai tout comme na kole pas batu mère na ngai voyager na poto kala avant parce qu'on a ofana na ndako ya yo ebi kaka
Maman Leki. Sikoyo tant ba bengani bino ngape tellement misu makasi na bi bato so ba mettre la film oyo. Ba bengana kabiso poani. Na tala na kenda na salaire na beta na suba na kenda ko suba na yo kaneti omoni mpusa na oyo kaneti bazo chubombeli. Ozo koma natika. Siko metomona mai kalamba enani o mutu na biso bakenda. Tozela mutakala Moïse. Non na conclure na Moïse mbi. Ana charisme. Webi Moïse mbi na benga kenani. Kabila gospel. Kabila gospel. Yeah, Kabila gospel. Alinga ye omoni Kabila boko zele bo zoye ti. Kabila opostile li soude. Kabila linga postile. Bu. Chadara bima bomoni passation des pouvoirs civilisés. Donc il comme indele non peut basala. Na Afrique mbala liboso salama. Non na Congo de bali liboso salama. Mais attends Afrique peut mbala liboso. Yebi ça na pays. Ça la investigation les sous bien. En Afrique, na pays à terme passation des pouvoirs civilisés. Et tu là au salama. Voilà, prochainement, on me dit que Christian SCP. C'est ça, non? Epesi solo. Christian na posa. À la continuité de cette émission, à la prochaine, Balobi, vous s'abonnez massivement à la chaîne JK News, qui est présentée par Ngamoko Belor Louzé, de la caméra avec Steven. Dans ma caméra, il y a Steven Didier, puis il y a bon, on a Madame Josiane Combo. Quant à moi, votre humble servante, Belor Louzé, on se retrouve à la prochaine. Merci et bye bye. Bye bye. Abonnez-vous, activez la cloche de notification et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo. Voilà, comme ça,